Moi babiloko oh non ba mona kena miss moko bo ezala te oh moi loko boye oh ba téléphone oh so zaki na moi peut-être nga bando contrôler téléphone moi babiloko wana ya babi ingoko épargner yo ngo za déjà bien abala et kozala vraiment bien Eliane en tout cas boduka kimia et osala que elle s'appelle Eliane moi la maman nani ça c'est comme poto pasteur Moïse bien ça ce n'est pas la première fois osala incriminer na babiloko l'autre fois total ba photo ayo na avec une miss là na ebite so ezaka wapi et créer sous débat ta mozindo ya kibonza be pote mbala sima amikwesama lisusu ndenge amikwesami te vraiment pasi oyo alakisi na bato ke eloko wana asalaki oyo bato bamonaki ye moko ayokeli yango soni eshokaki ye ezala eloko malamu donc akotaka lisusu na kibonzambe et puis mpo na pasteur Moïse na kosenga na ye comme na pasteur Moïse mpe koto ya Eliane baluka kaka kimia koza na relation ezala ya kuzu oyo naza kaka na angle kaka susu ba Moïse mbi ete ezala ya kuzu ezala boyebanaki ebe ya bobalanaki eza mokama ekoki mpe kosila mobali nde moto azalaka maître mpe patron ya foyer na kati ya baséparation séparation ya malamu ezalaka te même séparation ya vie amoureuse même séparation ya kiamitié même ki amitié kaka moninga wa voyager oyebi pasi ni esala opotalaki moninga soki nalati mabe agangelanga ke julien kolata pantola kata fumbwa te yo eza déjà homme public je ko zabu tanga okende omona ke na otika na mutu nini po baninga tokuta ezaka baninga ya média intérêt na biso ezaka ba vie ekota ya émission moko me mutu na titre ne do ata zuwa on a des limites na makambo nyonso ata zuwa ngo toza na ba limite moi c'est solo ba maman basala ba 30 ans ba 40 ans na libala yo kanti basala ba zuwa te ya mibali na bango pona lelo ko bimisa biloko nde komi déjà bon c'est déjà tard to ko zonga no souci matin mais komisa biso mo na fin ya eloko ngo toza lelo lundi le 3 février toye liboso parler de la justice po boyebi likambo ezotungisa mboka olikambo so eza toloba totika te po bango moto bamemaki yango po toloba biso mpe toloba ti moko tozwa solution toyebi ke na kongo makambo eumela te mais affaire oyo eumeli affaire Moïse Mbiye et Eliane babaki lelo confrontation entre Moïse Mbiye na Eliane toye awa parti ya Eliane eyaki parti ya pasteur baye te toyebi te bolinga basola à l'amiable eza nini tokutani mpe na bandeko mosusu awa toza biso nyonso awa tokomeka no kosola makambo yango eza ndenge nini makambo nini ezoleka eza mpe clair te so bobongosala amiable totiki te bonjour ndeko Julien losako neneya bonjour maman bonjour maman bonjour Nadège bonjour Neneya bonjour Agnastar bonjour Agnastar amesana na ndako ye ndako eza koma pa bango toye awa pour makambo Eliane na pasteur Moïse que pasteur Moïse akimaki et puis Alexis sur le contraire à Zongi Kinshasa dimanche lobi ateaki à promettre ba fidèle na base à la calme il y a rien c'est l'homme qui a peur il y a rien du tout à ebelo côté lo ifaki baya to moni bayete pourquoi bayete et ça ni ba reporter yango ou qu'est-ce qui ne va pas avant dans la question na yo Neneya ngana yebike journaliste azaka au milieu du village na dossier oyo eza dossier moko eza très sensible na part ya Moïse Mbiye par rapport à personnalité na ye azali mutu aza mobali aza na ba sentiment soto ke na ndenge ba divers ba je totalaka ba garde moko ya mobikisi ba oskole makola gange afibi na misa pasuka ça dit mon sentiment Eliane pe kuna aza mwasi mobali nyonso akoko bala ye tant que aza célibataire akoko promettre ya za métier journaliste coordonné professeur pasteur nyonso akopesa pe motema peu importe elle est passée ya vie ya moto mais loko moko na ngena na rectifier moi moke soko koki parce que ne ko imposer te olobi ke Mbiye asali eloko te il y a rien oyaki pona confrontation oyo yo Eliane asalaki akena kotika plainte ndeto baka na Bible évangile selon Matthieu Eliane azalo roi Matthieu Mbiye oya loko la lik elingi loba te ke o Mbiye oyo Eliane alobaki eza vrai na 100% elingi loba pe te ke ndenge pe Mbiye akoya akokoyisama to pe akolonga donc place on ngina lobaka na o rectifier mo mokelo bake il y a rien parce que soko lobi bongo et kolakisa déjà ba imboka ba otala biso partout dans le monde que tendance des hommes à parce que non ndeko Julien ngate na lobi ya rien na mate ya pasteur Moïse Mbiye lobi hier nde a rassuré ki bandimi na yeke eloko eza te c'est pas moi c'est le pasteur Moïse Mbiye o a rassuré ki bandimi na ye OK soka a rassuré ki bandimi na ye par rapport ko posa na te kuneza tonga et puis na angle mususu
Yé moko na vidéo atika koloba te sa mamuto ake koloba na église avant ka kende na parquet puis mukola lelo lundi. Ah mutu peut-être eza pe important te tokokota kuna mambo etonga moni bible obi nzela ya paradis eboya hypocrisie to memaka makambo te ke ya parquet to ke mema na église mais eza pe important pe ayebisa pe bandeko na bango ke l'église ke eza occasion tokutana yango lelo dimanche po bamosusu bavoyage lelo lundi par rapport à baccusation bref yango te nde moto vandelaki mpo na nga na dossier wana tokoki kokota nango na 100% te nga aza mpona sala analyse tout tozwa kaka bainformation oyo na justice bakoyebisa biso elia nakosa asalango mpona zuwa ezala vrai mbi yanga nazoloba paster mbi ezala pe vrai to ezala faux biso toyoka yango na justice mais oyo ngai nalelaki mwa moke na mboka na biso pourquoi na mboka ekomaka so likambo fo ndolelaka mama Olive talela biso likambo oyo mama Denise Nyakero eske bango nde baza bajustice ya mboka yango mama te ya monene te fo justice ya mboka tolela nde procureur général de république talela biso likambo oyo naye te so ozo comprendre parce que na minute oyo ndenge eza boye elingi parlant na ngai naloba noni ntango baaccusation eye Moïse Mbiye paster Moïse Mbiye azali mutu munene na kati ya mboka et puis aza kopese et puis azali exemplaire et puis azali berger tango déjà baaccusé na likambo oyo ezala vrai ezala faux à la logique des choses même ndenge abimaki déjà avion wana il fallait déjà immigration soki immigration esimbaki ye osimba bato mosusu ke ani aza na problème alinga kende ata na ndenge ya conseil kaka na braza pa mama obima na te po toyokaki likambo bo wana batindeki na convocation te non s'il vous plaît oyebi makambo nyonso nde ezalaki na kati donc par là tongolo tolobali na mokuse yo moto oyebisanga yo oyebi te bobosani yo moto oyebisanga obosani lokwa tola biso kamera totika na biso kasi po tokina ngo te donc par là nango bano nini lokwa tona baninga mosusu tondo partage na bango na dossier oyo bozala calme tokoka tolandela yango kaka ndenge baavoka nga kolanda monoko ya baavoka bien ke baavoka mpe bazalaka na systeme ya ayebi kokoyisama na yo elia na kokoyisama na me azo asire kaka ayebi ke mbi akokoyisama ne ase me na mbi na Eliane bango nyonso baa bacongolaise na bacongolaise biso nyonso oyo esika moko tona besoin te ndeko Jérémy so tobi tofungola dossier ya Jérémy place ezomoi sikoke mbi aoza na problème sérieux comment fait-il ke ngai naza journaliste caméraman na ngai Hervé Chinois Noir. Exemple, na bité ka yebi ba mot de passe nanga. Ayebi ba mot de passe nanga. Ayebi akende otela nga ba crédit, ayebo sa makam nyonso. La police ya mboka na biso ekangi chinois. Pona problème o ngai na bobet toza nango. Et puis ekangi chinois ba lobi na munoko ya la police. Ba tangi komba passer mbiete. Ozolanda, mais ba akize yeke ayibi téléphone. Apibi ba vidéo. Parce que yebisanga itoza batu. Lumumba tomona été mais lisolo toyoka ke premier Lumumba premier ministre ye wana histoire de 30 juin. Ye wana. C'est que tango Eliane ke kolakisa vidéo. Naza pour Eliane te. Tango Eliane ke kolakisa na ba preuve. Si réellement zaki ba preuve nanga nazala kité na mona kité. Mais comment fait-il que ba interpeller ba interpeller basiste mais ye moko les concernés. Parce que Moïse Mbiye yo eto yebisanga ke ba pesa ke même pas invitation même nisko nana kangisaki nani basiste nani oyo akizaki parce que biso nyonso waze koyembe bobengela nga baplaignant nani azalaki plaignant na dossier wana et puis moto akangisi moto abimi ake libanda mboka okoyebisanga mpo aza mosali na nzambe non s'il vous plaît non s'il vous plaît mama ntango paster ake koloba ke ntango bana église bake na la police babi ke chinois azwaki bavideo chinois nanga cameraman azwaki mpo apibliaki bavideo oyo apibliaki ezali bavideo ya convention ya concert to ezalaki ya nini ou bien nga muto naza kolela ke bapibe ba vidéo na nga to bapibe ba conversation na ngai ezolakisa ke nalobi te eza bongo ezokende le père na makambo elia nalobaki donc totika na maloba pe na mona ndeko musu comme ça tozonga. OK Bobette mama yolobi ni oza mwasi na makambo nyonso eleka kozwa par Eliane te kozwa par pasteur Moïse Mbiye te etant que maman etant que mwasi mama zaka moto aboti te etant que maman etant que mwasi bon, dossier on est là depuis le premier jour. Tozala qui a pour le procès ango. Comme moi au bangi ça parce que koto toki avocat babeti masasi koto boye moi bilonge comme moi ya kobanga kokota ba dossier. Ekobangisa avocat o azwi lisasi mais ekobangisa yote. Pour dans quatre pouvoir. Mais bilongi. Comprends maman lo bana yo oyo koloba bosolo oza komona. Ekobangisa te ke po fungo ya miko banga ke na koloba te po mbiye akoyinanga to Eliane akoyinanga yi. Okoloba po mbiye aza célèbre. Eliane pe na kwa na pe bat bana besoin ba pe ba te starter aza pe na besoin ba yeba information zo lo ngende yo za na do banga lo to fungola caméra partout
na information eza sûre. Voilà, information assure eza que toza aoleo toyaki mpona procès yango mais balobi comme pasteur Moïse autaki Canada je crois ayaki auta à Londres voilà ayaki depuis vendredi donc fallait normalement pour qu'il se présenter na palais de justice fallait normalement batindele convocation oh non batindele je crois déjà le lundi ne batindele on autant de mambo c'est passé lobby déjà ba Eliane bazalaki awa mais dossier yango eza moi mobulu parce que boto mona vidéo déjà ya Eliane na avocat na ye na internet to ebite masoni bazo solo est-ce que on peut pas moi non balle on ne sait pas ba besoin d'intimité intimité Anya star okoma eza juste vidéo normale avocat na cliente na bazo solo là donc eza vidéo normale comme ko se filmane sondeni bon non tika nanu mais oh comme il anya lobby eza normal mais comment ko matina to moni avocat ce que eza elo mo eza dossier normal mais comment avocat ko za na cinglé c'est normal maison na cinglé et puis zo na mutu sais que zo na mutu na vidéo to ko solo là entre avocat na Eliane nani a publié qui vidéo ba publié pe na intention nini na intention ya buzz to ba message bango sala ba buzz kwa message non ça buzz po biso siko to koma loka ba mwana bango to vandi basali kambu to ndo publiaka yango maître avocat awa na nini aya che to jukuna oso na cinglé maître avocat azo défendre Eliane parce que ça péché qui sengi na ninga kuzu et non seulement ça bilamba soko tali vidéo na bien maman non azaki na mbetite soko tali vidéo na bien tangu vidéo esone tangu ayambi azalaki ya kotelema aye azalaki na bilamba ye alali na mbeto abandi kosolola pourquoi oui wana explication ya procès parce que nga nalandelaki information na koluka koyeba nini elekaki na kati ya vidéo wana ezalaki Eliane alingaki ase suicider si comme akrakaki alingaki ase suicider parce que pendant que tu as la point de presse on s'est suicidé donc tu elekaki vendredi parce que akrakaki bapression ntango bapublie vidéo na ye oyo azobina wana bino mo boyebi bareseau sociaux ndenge elekaka ndenge bato basalaka ya mutakala se suicide te non ya mutakala te oyo azobina bato donc non bato bazobimisa mama même soki ezalaki yo même ngai naningai nazala kaka mutu eningai ezala malamu te ye kutu nazomona aza mwa makasi azokomaîtrise mais mutu aza makasi te makambo boye bato bakufelaka yango mutu mpenza omona akufi mpenza akei mpe lokola baje likolo ya babiloko ya bareseau sociaux biso tosalaka tomona pression lokola baje donc alingaki ase suicide mama na bango abengi avocat elle avait même pas appelé le maître Jimmy abengaki maître Doli oyo aza avocat mosusu wana non oyo azaki masasi te mosusu Doli Mwanza abengaki ye ke yaka awa parce que Eliane awa biso moyen te donc maître Doli abengi sikoyo maître Jimmy yo luka nano benga epa ba Eliane kuna parce que balobi Eliane aza na position moko ya bien te c'est pour cela c'est maître Jimmy qui l'avait appelé donc ezati Eliane mutu abengi maître Jimmy nde azalaki déjà na ndako ne parce que ezalaki déjà tard ye nde mutu abengi Eliane pour aconfirmer ayeba position nini azaleli aza na état nini bon c'est raison mais est-ce qu'on est tension nini ya publier non ya publier pour kolakisa batu eloko nini oyo ezokomela Eliane c'était comme s'il vous plaît wane komi s'il vous plaît donc on a open raison ndengo sali bongo mais juridiquement maître avocat akoko pesa biso information oyo wana genre information wana na lolenge wana ya cinglé akopesa biso genre information wana te parce que toza batu oyo totelemi na ndenge mabe te maître avocat tanga so biso même azaka na cinglé même batango bayaka balata la cause likolo batiaka batoja bango et puis akoza na genre information tout comme yende mutu enregistré yango tout comme aluki yo anya aluki nga aluki batu nyonso ke boya par rapport à information la pesi tango yosala bongo n'oublie pas que soki toya na parquet carburant na nga na tie Eliane tem ta tselinga passé mbi tem ta tselinga to tche pona yo ozwa to yo kozwa ba information siko tango to bosana te ke dossier ezani eza makambo ya ba publication ba vidéo tango ba pesa biso sous genre image wana poto raisonner ni na mutu yango zo mona ba biloko na landeli enquête nanga pona koluka koyeba vidéo ebimi ndenge nini vidéo wana ekomi ndenge nini nde ba ekopesa ngai version wana ke ezalaki boye donc abengaki epo ayeba position azalaki nango soki alingaki ase suicide nde abengaki et puis ezalaki vidéo moko ya minute ya mukie ke kobenga oui kobenga publier comme si biso tina niveau oza publier mais ba
publication ya ba minute ebele te, tu sais. Eza minute ya muke soko tali. Eza mususu batu basangisi ekoma mula eza. Non, comprendre était alobi hein. On va publier qui peut Eliane. Eza qui peut vidéo ya 1 minute. Eza qui kaya na mukuse Sengle babenga ngoni sengle. Biso na Kishasa ato ki para sengle za sous-vêtement. Batu babimaka na sengle libanda. Na avocat qui peut. Luka ba raison pour na connuire Eliane. Bakwei na piège na bango. Tokwei si pe mutu te mais na sens nini mettre avocat za muto aza mayele a muto azo défendre azali a défendre Eliane mais na logique ya makambo est-ce que ndenge ndeko na ngai anya otu ko expliquer wake mettre avocat asolaki pour apaiser ezalaka bongo tomonaki na bandeko musu pe tango esala bango bon tokota bakombo te ebele bazalaki pe stressé ezalaki vraiment bien te eza normal toyoka pe tosouhaité te toyoka pe ke Eliane asali pe crise parce que biso toyebi yango ke même na cadre ba tension musu pe ezalaka balamuso na pongi rapide pour ko epe retarder il y a 6 mois 3 mois après 3 jours comme déranger ce que comme ko déranger aza maître avocat aza na droit ya okuta na Eliane na liputa na tolo monsieur Eliane ana pour ça beta fatigué au côté de mata sukolité maître avocat ba pour le lengo so même dans la vidéo tout comme pe na pese exemple na bité tout ça là to ko benga na pe na ba ita moko bo oyo ba otala biso sikote de tout ça mais na mo poussé maître avocat ndenge anya zu information est-ce que information wana tout comme Eliane tout comme maître avocat ezaki important ya ko expliquer les biso yango na zaria sengle na position oyo Eliane alali tant que mutu aresaki nani pe baresaki ne attention nini parce que biso towolelaka likambo ya video nde ya koenregistrema soki ya solo ke pasteur Mbie aza akize bazwa akize mpona biloko ya video ne attention nini pourquoi pas mettre avocat akoki kosolo anda solo na video nde na lobi ke tokobenga na pe na bandenge mosusu mais tant napesa information na tika chemise na nga alende na telemi boye napesa information tosololaki na ye kutu bokomona ba insert oyo biso na éthique journaliste na domaine so baka ba insert oyo kake Eliane azalaki bien te bokomona ba image na bengaki même na video mais ko ye azwi a publier yango mpona kolakisa pasteur Mbie a publier sikoyo ndeko anya nani a publier côté publication na ndela éviter siko po bazaki basolaki kaka bango mibale ezaki basolaki bango mibale na appel mais ezaki kaka bango mibale te nde bazalaki au courant parce que ba avocat babengaki Denise oyo azali kosunga Eliane na bamakamsu babenganaki babengi ti tango baye kozwa donc vidéo ezalaki juste que ko enregistrer événement oyo Eliane euti kokomela ye ba se partager entre eux tu as vu mais entre eux mais parce que ça m'a trahir on a est-ce que oyebi ke eloko oyo mettre avocat sali dossier ko pe ko balukela ye soki siko est-ce que bike dossier akoki s'il vous plaît ataka balukela te ekopesa bato mususu oyo bazali komona Eliane ke akoki kozana raison ekoko koyisa ke Eliane à chaque conversation na ye ezalaka toujours enregistré s'il vous plaît maman non à chaque conversation Eliane ezalaka toujours enregistré même nga journaliste ne na vandia Eliane akobenga pe na koboya po yamba ye parce que Eliane tanga zo yepa na biso tout le parce que maître avocat si réellement azana posa aider Eliane même Eliane tanga enregistré anga biseke vidéo bomba yango tika ngai nazala sankara de kuta naza papi le prince na yo nazala dadi mola na yo nazala nani na yo nazala na ebite soko ko na mbonzo sa TV na yo ngane na ke nango na parquet ke tala kutu client na nga tina tolala ki vu ya ba stress wande ba koma ko publier ba biloko wana yango muteko sala ke esaki ke akoma ki susu moi bien te kutu ba image yango yo est-ce que pour ekoma awa pourquoi pas même on si nous on parle seulement c'est qu'on a vu oh eleki na ba net on sait pas ce qui déjà vidéo est pas toi qui t'a dit que Eliane azalaki bien te alingaki non parce que ngana kende ko tuna information tant na moni image parce que na moni image yango ezalaki bimaki bakasi ba samedi mais avant samedi donc vendredi ngana kende tikuna ko tuna parce que tozala une source à vendredi ko luka ko yeba même samedi tozalaki o baninga bakanga biso parce que ngana yaka tongo nazo luka pe yo mesana na parquet yo poza ba dossier na yo ngana mesana par rapport à sujet ya likambo ayeli ngapelo yo to vandi abo toza ero toza ti 17h pe
na kosa pe mutu mabe bakosanga pe mabe toyaka awa. C'est ça. neti ngoba neti lelo neni na yebo nalalaki déjà mais babengi ngai yaka nini boyeboye nayembala moko yaka nini boyeboye yo koza na dossier mama koza na dossier na parquet ça bien ko Anya ozokotela Eliane bopo Anya oliembongo nga naza pour Eliane te naza pour pasteur Moïse Mbie te je suis au milieu ngai nde bango babotoli ngai ngai problème na ngai ezali te tomona vérité na kati ya likambo oyo ça c'est mon souci vérité emonana na kati ya likambo oyo omoni oyo sujet oyo tant que nanu awa baconclure te baide banaka kobima biso ebele oui moi elongo ngai naloba pasteur Moïse Mbie oza serviteur de Dieu si réellement oyo bazoloba ezala vrai ezala faux nga na osengo kaka osengi pardon senga pardon parce que ezalaki mpe eloko ofamille Eliane bende kozela na baavocat soki osengi pardon même pas publiquement même obenga ta famille ya Eliane ata Eliane yango ye moko osengi pardon omona que affaire oyo ekosila parce que bato akomi tosenga pardon yo ozo accusé déjà pasteur Moïse est un serviteur de Dieu c'est un serviteur de Dieu banzambe ayebisaka biso soki mutu asali yo mabe mama tomonaka na bango moko bateyaka biso bapaster mutu asali yo mabe me yo limbisa ye mpo nzambe alimbisa sikoyo soki yo paster ozoteya biso bongo yo moko ozokoa paster ata ayebi likambo te selon yo ata ayebi likambo te ata simba Eliane te asengaka Eliane pardon oui asengaka Eliane pardon tout le monde a frère Michel Bakenda frère Michel tout le monde à tout moment akende koyemba azo na pesa sisa idée frère Michel tout le monde akende koyemba so akiko koyemba mon azo lela ça les passe mais lobi na kina cité Bethel eloko nga na monia mabe hein le pasteur oui selon moi nazanga ni pour Eliane ni mais le pasteur Moïse Mbie atei là de 1 atei en plus c'est là que les bossons ça va tout bazana maîtrise hein qui donne 5 bon bazala kimia azo bakana ba moi ba parabole vous voyez alors ce qu'on singa pardon asinga on kaka mbala moko le ko lobela on ba ndenge mo boye mais aussi ce qui réellement hein et loko on attaque ndenge tozo ba ke toucher to eza et toucher oté ce qui réellement ndenge ozonga qu'il fallait osinga tanga ponanga omoni nga kiteka na aéroport wana ofuka mata kofuka mais il d'ailleurs sina ba wololo ki déjà na aéroport ba wololo lié à un serviteur de Dieu afuka mika kalika ndenge sila musala nzambe ndenge ndeko aza obeta lisolo moni wana siko nga na part nanga na moni on a angle ya diplomatie tu vois muto aza célèbre muto azali mutu munene ça dit tout le monde na mona image moko boya pape si je me trompe pas ya cardinal hein oya mundele hein na France on le kapesa tumbote bakangi liboko donc ça dit que bakangi liboko na ndenge ke mutu sepe makasi asilikaki ka acte na salaki olongwa liboko atindika moi ki bato zwaki image bato zwelong ba vi ba commenter ki na lolenge belé nga onde na vandi awo na accuser Moïse et puis na accuser Moïse te na accuser pe Eliane te souci na biso ezali o nga na koloba eza o soki bato otala biso ba ko comprendre que tokoloba on dirait tokoloba vraiment te parce que vraie solution ya makasi non ba opesa biso yango te liboso ezalaki guerre ya makasi mais nga na angle nga na koyonda interview papa ya maman ndenga otsoba akoki koza na raison pardon ezanga na basanse ebele pardon ya orgueil ezali pardon ya reconnaissance ezali pardon ya koprotéger image parce que moni soki pasteur Moïse Mbie azali tokelo ndenge ya musique ba mikili nde balobaka ke azali tenotanga bakomba misete po moni nde total bosa bimisoko bosa te ke mutamto na fan naye atande to sa makambo nde to loba mutu soka yo Julien wala tali ndefu pona nini ka po loba makambo ozolobo na bona tanga komba mise okopani soki ezaki mise mokili boni ba mise mso mokili osa moni ka out akoya peka ba no ça va ata vidéo ka ya pamba ya musika parce que ko se présenter na parquet elingi koloba te ke nde yango nde muto mikitisi ya komikitisa parce que toyebi ke na mboka na biso nde na banene bande ya justice ezalaka te maman si vous tiens nga na lobe état de droit s'il vous plaît comme maman s'il vous plaît justice na mboka na biso ezate yo ebaki te ke tango shekoko munumba osanza makila abima basini abima kite mais tango kaka Kabila na Félix basololi bapesi Félix bokonzi shekoko abima kepoto non s'il vous plaît wana ezalaki mais zape bato shokai bango Félix Tshisekedi na bato nyonso bakufi na mboka oyo pona marche ya mawa kombo papa bango abundi lelo ngoma welele ko zo $6 $6 millions pour ba fête ya alliance ba ombali alternance ton population boya kinde basala ki ngote s'il vous plaît ya omoni zakara ke no me balabala na stade nde simbakite tant no ba kisi ya mboka ya te anoke
pays où ils ont un état de droit de Zoloba, on a un problème sérieux, un problème sérieux. Bon, là, maman Denise n'a qu'à sur le Cameroun. Non, il faut justice en Boka. Place on a Koloba Yangoana. Moïse Mbie est sur le plan de diplomatie. On a la recours sa postérité parce que na continue à faire le boulot et le solo. Tant à Kiti. À ta vidéo ya Pamba. Banamboka. Pourquoi? Vidéo oyo à Salaki. Na ébité sur les vidéos, zaki message à Tinaki. Na ba réalité à côté nango inspiré à Salanze Momoko Boy. Na ba batali biso. Na si ba mona ki ok parce que Moïse Mbie à côté studio. À Salanze Momo ya sika. Pourquoi Nzembo wana etambo na matoya batuna ya ba mikeke atano to ki angote. Mais message wana et yo kani eza capté na monde et nge sala msusu mama mo bona kinza vote na ba Congo mutu mo bona Canada na Suède que passé na ba accusation nyonso boyoki tu vois tozo senga pe yango te nem te lobi ke so sali bongo na angle siko ya bonzambe omoni exemple typique toto mona ndeko na biso moko ya o ba publier ki ozomona même si ezaki sentiment même si ezaki délire même Michel Bakenda tatana Herman Kasongo omona ke tango aye non, kolela parce que tout le monde n'a même de kalelaka. Mais attention, oyo azalaki nango liboso ya caméra. Comment fait-il que pasteur oza célèbre oyo na batu mususu aondima oyo ebima na munoko na ye. Na lobi pete ke bayoka ete. Faut pas continuer na ye, pa botala oyo zakati na ye, mais boki botala oyo azote na oyo azobakisa en plus. Engé sala batu mususu ndele. On va dire que non. Libota la bana nzambe na lobi te que c'est obligatoire na nyonso boyoka ki wana ngai pasteur Moïse Mbie chantre na bino nde la sarabino na mamnyonso boyoka ki naza na eloko ya koloba te na yango o nyonso ezala vrai ezala faux lokola na o mususu bona non simamel o ezala vrai ezala faux na sengi na libota na nzambe bolimbisi par rapport ya ba accusation c'est tout. Ozomona sika ba protéger kata moi 2 3 yango mona kasi comme mutu ba publier mutu na ndenge mabe ba ko publier na ndenge mabe même ezaki sentiment na yo omona ke bato ba koma je suis néné parce que attention na yo justice mboka na biso to bien pas na bandako na bandeli ndenge kaza na dossier soki ezaki pona justice mboka mais pasteur Moïse Mbie ngaki Londres te kaka ne ba kizaki déjà ko bana na procureur général de république na zolo bango to na parquet alinga kende te les attaques po bakanga ye par rapport ya ba accusation ba pesaki ba sala l'invitation par là de nge pona batu mususu to si bapel batu so ba kete botala talo ndire amona ki ke na minute ndenga zaki na Kisasa nde ba accusation yo ya insécurité ya nini insécurité ba bien comme na 7 plaintes ba photo mususu ba kuti kuna ba photo ba kuti ya basi batu mibali na bango pe ba porter ba plainte tango sko yango moni ka beta parfois nde ba ko beta ba ko benga biso toloba o ba sona biso parce que ba tala biso ba zo tant ko so ko comment on a passé Mbie te mais je sais qu'à travers des émissions tout ça est comme la bango ba so ba bité parfois ndenga bimi di banda akende po akende ko doser akende ko tika nde ba abongisa terrain nda kitaki na assurance eza na peu mabete ata sali prison te eza la faux et ko changer l'autre parce que eza biso no sozoza bato amuki yesu kutu mwana mukolo mukita ba seke mwana mukolo misa to kufa o seko alelaki mais ton papa na yebise qui souvient to za mwana nani nda kangisa ka usema miso soki ezala ngobongo te ngape na kwesi ye pebete na kwesi na encourager pe mambo ele na loba te mais ngala na sauver ka point de mama lobi na angle bonzama moso so pesi face moko boye ya bonzambe même bakisation mo boye mona tali sola Michel Bakenda tango na moneki video wana te mais kaka acte wana kaka wana pozaki oyebi pasi nini oyo bino bo kanisa la plupart ba video ndo ezo circuler belé ba te belé ba ko kanisa ki tozotala ngone sengo ba musu ba otango na mutema mabe na mona ye musu pe arevaka yango amona yango musu pe na ndemba o pe ba ko encourager Eliane ba o balinga passer Mbie te ba komo ke yona nko Mbie pe soki ba bandimo pasteur Moïse Mbie ayebi azaki na ba faire ebele ba gege ba nini pourquoi mbalo abominika moto te s'il vous plaît ba ko moto mususu ebi nini ba moto mususu soki ozo se sentir que oza coupable na ngote jamais ko kipe ko ya ko senga mais yo pe ko beza débat to partager eza omoni na makambo eza débat na makambo eza bonde mama lobi idée ya ko senga pardon en tout cas eza bien mais Moïse pasteur par rapport à personnalité pardon ya Eliane te par rapport à vidéo yoka akosenga même pardon ya Eliane atikela Eliane mukumba wana s'il vous plaît pardon mususu ya mutu asali yo mabe osenge pardon okoloba nakoloba Anya ebiso osali mabe c'est moi qui parle s'il te plaît basala nga lisu mabe te lokwa yo oui nakolimbisa lisu te limbisa tika kamba parquet oyo te makambo parquet si nabwakisango mama okimisanga baide likambo pardon eza très nécessaire pasteur Moïse Mbie na ndenge kaka ya bonzambe ata mpona kotikela
mutu azosala o mabe otikeli mukumba wana senga pardon. Qui est derrière Eliane? Là je ne sais pas, mais makambo ya Eliane on dirait commissaire moko télévisé tozo mema biso tozo kende. En tout cas Eliane, tu es une belle femme. Pour Nangaï en tant qu'une femme aussi. Atazoua, on a des limites na makambo nyonso. Atazoua ngo toza na ba limite moi c'est à solo. Ba maman ba ça ba 30 ans, ba 40 ans na libala. Yo kanti ba zana bazoua te mbali na bango. Pona lelo ko ko bimisa biloko nde komi déjà boy. C'est déjà tard to ko zonga no souci maté mais komisa biso mo na fin ya eloko ngo. To to mo na ba point de presse, je ne sais pas point de presse. Importance nango ezaki nini na dossier oyo ba marche de santé importance nango ezaki nini na makambo oyo okomi de na mutu na justice bosuka na justice est tranchée mutu na mutu azwa part na soki faute eza ya pasteur Moïse tikele mikumba na soki pe eza yo mutu pa akabola hein mutu bokomisa biso. Moi, je trouve que le problème c'est Eliane. Eliane a bimisi ou a correct ko bimisa. Mais par etkal mingi na pasteur Moïse azanon berger ay bakazo na simane ba pasteur ebele balandaka pe yé et puis azana ba ame belé charge net que les panaï aye azongi lobi patei alobate le côté par rapport à dossier c'est comme si un moko il s'en fout quoi so pa yaki ne ka lelo mais peut-être oui soki pe ayaki atena téléphone quand on zo loba ya likambo ngeko matala pe koloba makambo wana na ba makambo pe na logique makambo ko ba pe na cherté na nga normalement pasteur fallait que théâtre non fallait que Maman zela ngai jile botalatala na kwa ya veni na ngai ba kizenga na likambo boy na yo fungula mikote pona musala o ya ngai s'il vous plaît Bill Clinton président de la République il y a États-Unis d'Amérique oh balobaka grand monde Bill Clinton a obligé à démissionner. Oyo que vidéo coûte ça la quitter mais kaka rapport ba preuve moko bimaki que secrétaire na lobi que a viola qui est mais ba coucher qui na bango normal mais et que viol a démissionné à longwa président atika mais malgré tout ça il avait demandé pardon. Asena qui pardon devant moi ce que place on est to kota so mama mboka mama ozolo ba ona charge ono zongo me ono so ko yema ona mama mususu za ko kana so que ça qui est étranger ko ka côté ya te so ça qui na poto parce que moi c'est bien ça ce n'est pas il fallait qu'il y ait beaucoup ozala incriminer na babiloko l'autre fois total ba photo ayo na avec une miss là na ebite so zara wapi et créer sous débat to ina makambo agege donc parce que en tout cas oza mwana muke na âge mais na mukumbo oza na oza déjà mukolo donc il faut te comporter comme oh Sarah Betel oui ngana yeba pena na Betel anga bana no yebeti na centrale wana ça fait très mal c'est notre église tola posa image ya Betel ya baka ya jipa mulai wana na ba 100 biloko matoi na ba fula oui da pasteur oui da Betel ndenge komi ça fait mal c'est pas que nous sommes contre Moïse Mbiye au début déjà ton pasteur Moïse Mbiye azwaka ba PCI responsabilité église déjà ba tande komi omire il faut siko Alexa ba tous les contre maintenant azib kiboko ndango to mona ba makambo ebele c'est pas bien moni. Non, vraiment, moi, vraiment, les autres, c'est un candidat. Pasteur Moïse, conclure, conclusion, non, Ezanina Makamuno, il y a Eliane. Olo bape moi moko na Michel Bakenda alobi a se retirer non na koyemba a koyemba sous tetinza ba inspiré à prier. D'abord je dis vraiment papa Michel nzamba bakisela yo ebele abakisela yo bané mais aussi ba inspiration parce que oza vraiment na humilité hein o mi kitisi vraiment ngaka ndina mona ndengo zolela nga moko toucher nga na partage même na Facebook na bik to limbisa yaza mosala nzamba solo vraiment papa Moïse Mbiye pasteur Moïse Mbiye orgueil et ko profiter de l'autre côté voilà parce que tout le monde a avocat bazo ko accuser trop orgueilleux mais aussi na ba sœur mususu pe bazo ko accuser yo c'est ngaka pardon ne fils que pardon attends le téléphone biso na posa na téléphone kaka senga pardon attends au senga en public te benga Eliane ayaki ta mususu copine na ndenga solo benga ebobongisa donc le pardon libère. C'est une puissance qui libère et je crois que tu seras libéré, mais aussi le Congo va te pardonner. Ok. Anya Star, yolobi na makambo nyoso eleka oya Eliane, Moïse Mbiye, Michel Bakenda yolobi. Nga na koyekoloba pona frère Michel Bakenda
ke nzambe apesa ye lisusu makasi aza mutu aza na mosuni ya mikweyisamaki me azonga lisusu na kibonzambe makasi akota lisusu na kati ya mozindo ya kibonzambe po te mbala nsima amikweyisama lisusu ndenge amikweyisami te vraiment mpasi oyo alakisi na bato ke eloko wana asalaki oyo bato bamonaki ye moko ayokeli yango soni eshokaki ye ezali eloko malamu donc akotaka lisusu na kibonzambe epuis mpo na paster moïse na kosenga na ye comme na paster moïse mpe koto ya eliane baluka kaka kimia mutu azali pilier ya makambo oyo nyonso tu c'est le paster moïse mutu oyo akoki kopesa kimia na makambo nyonso tu ezali paster moïse balanda baavocat te parce que oyebi ke baavocat mpe bapelisaka moto ezala baavocat ya paster moïse ezala baavocat ya eliane baavocat bapelisaka moto babongisaka te donc balanda baavocat te balanda babilobela ya bato te ya bapire petit ya basere ya bandeko te akota na chambre na ya mitala ye moko esika oyo azokende mpo lelo soki akwei bakokanga leki na ye te bakokanga frère ya église te bakokanga ye moko paster moïse c'est la même chose avec eliane bakokanga mama na ye te bakokanga mutu azokotela ye te bakokanga ye moko donc eza kaka bango mibale wana nde bakoki kopesa biso solution na makambo oyo ndenge pasteur Soni Kafuta alobaki ke batika likambo oyo abetaki sete makasi batika makambo ya justice Eliane a retiré plainte na ye ba régler yango entre ba mikolo oyo bazali kokamba ba église ya Kinshasa awa eza ide moko ya malamu ide wana penza pasteur Moïse ayokela bango parce que bango baza ba mikolo bamoni pe makambo ebele balobaka mwana mukie matoi il faut yoka ba mikolo donc mwana mukie soko zoyoka mikolo te ezali mabe mingi donc ngala kosenga na pasteur Moïse bongo et puis na ba avocat pe bakoto tous les deux avocats baluka kaka kimia baluka penza kimia bapelisa moto te batika moto ekobebisa lisusu makambo ebele nayokaki mpasi na motema komona pasteur Moïse Mbi akiti na aéroport bato bazowolola ye esalaki nga mabe mbala liboso namona likambo bongo mbala liboso donc baluka basoigner Eliane elle était sa copine bazalaki oui bon oyo bango balobi na confirmer le côté babeba ni problème ezalaka na bisika nyonso tout mais problème pe kaka batunde ba régler yango te ngala bebana na bebana na mutu te mais ngai balukelanga makambu j'ai été obligé de me défendre c'est la même chose avec toi le longa sone ko lukelo likambu o tika te ke na yaka na kango te o luko se défendre si ko ce que zomona ke batu bazoya na likambu na ndenga mabe tu vas chercher à te défendre la façon nyonso tout c'est ça c'est la même chose que moi je fais na lukela mutu likambu te mais je me suis seulement défendu comme jusqu'aujourd'hui, je vais me défendre même après lobby sur la monique besoin de se défendre. Donc c'est normal. C'est ça na koyoko loba. Minga na koyoko loba pona bandeko pe bo luka place na mitema o ba ini pasteur Moïse bo limbisa ye o ba ini Eliane ba limbisa ye bazaka kabana na biso bazaka bandeko na biso toza ba congolais. Siko so tozui bango to bwaki bango libanda. Bakokende oluka banani bakende koluka ba étranger po ba étranger bakofinga bango lisusu mabe to limbisa bango biso ba congolais to limbisa pasteur Moïse to limbisa mama Eliane po to yebi oyo ba weleli bango mibale ezaka ka bango nde mibale pe ba yebi vraie vérité po o ba so yebisa biso pe eza vérité mobimba te mais bango mibale ba yebi vraie vérité to limbisa bango pe bango mibale ba milimbisana po te mokimia ezalaka na kati na bango c'est tout. Merci. Ndeko yo oloba nini mpona ndeko no Eliane po yo nzoko za na souci Eliane makasi mpona pasteur Moïse Mbi kuda ipe mpona pasteur Michel Bakenda. Bon, pour le pasteur, le frère Michel, en tout cas, Il y a nos frères. bon, je sais pas, j'ai dit frère parce non, que parce que c'est un garçon. C'est un gars. Bon, pour la Moussa Nanzambe, le frère Michel Bakenda, en tout cas. Décision zui en tout cas ça bien parce que comme petit à niveau koyemba ba Eric Mandala ba Abeda Chour en tout cas wana et ça là qui moins compliqué peto yeba ki li sous-souté mais nzamba peso sous force de zui tano ya pourtant ko zonga ozongela biso na ba ma thématique ya bien ya kitoko o koko sala sous que tant tozo yoka yo to sentir souffrir na biso vraiment la bonne nzambe et ça décision vraiment bien pour Eliane ozana mwana mukie oza pena mwana mukie tu as une très belle vie liboso na yo vie eza pe mulai makasi pona yo à moins que Nzambe nde a décidé autrement mais
babilo mosusu faut pas tozala kaka na presse ya kosala parce que moto asalinga moto akobeta oyo ozongiseli ye mpe oyo esa nango eloko te ntango mosusu bato lelo mpe ebele bato bakomoloba non ozovivre yo nde ozolesa bafamille na yo yo nde ozosala ozotambusa libota na yo par rapport ya makambo osali papa lelaki na kiswahili minachoka papa alembi mama na ngai en tout cas kitisa motema soki ezaki baloba nini les linges sales c'est l'envers famille et ozala mpe ka décision ya bien oyo orécupérer oretirer plainte okie pa ex na yo ou ton mari ou quoi confirmer te non mpo yango nde eza awa ou encore pasteur na ye artiste préféré na ye en tout cas ekena ndenge bien kozala bien et puis le pasteur Moïse en tout cas arrêté mpe nanu côté na yo parce que makambo yango mpe sœur Lydie abimi trop sa sœur ke ye moto akangisaki Jérémie ye moto alandeli normal aya na ye non aza yaya na ye mais omoi soki église wana ekwei lelo bato baomona Lydie te baomona pasteur Moïse donc garde no crédit soki azalaki kutu yaya moko ya bien alingaki aedeleki na alingi oyebise asimba ata mutu moko te non wana sikoyo yo moto okotisa leki no ya libunga te yo moto okotisa leki no ya libunga parce que lelo mokili boye tomona na biso Lydie te parce que Lydie kutu peut-être ayebani grâce ya pasteur Moïse Mbie ni tete pasteur peut-être ye alinga oyebana te ata ayembaka me sœur Trina abimi ya nsima ya nani ti sikoyo okompare koyemba ya sœur Trina na niveau koyemba te mais na niveau ya succès ata ayembaka ata mosusu tongei toyebe te donc pasteur Moïse Mbie na kana onga na koloba nini solution ya bien o nga na ko moneza bala oui pona nga parce que quand sœur Trina wana batu balobi no azaki na zemi ya pasteur Moïse ya 3 mois au moins les bablo musu quand tu as une femme aux yeux moi sambela ndenzamba peso moi c'est bien quand tu as une femme on a ko soutenir yo na ba problème nyonso au moins que ozala toujours bien tant mosusu mwa babiloko non bamonaki na miss moko boye ezala te mwa eloko boye batelefone mpo so ozalaki na mwasi peut-être nga bando contrôle téléphone mwa babiloko wana ya engoko épargne yo ngo ozala déjà bien abala ekozala vraiment bien Eliane en tout cas bozuka kimia eosala ke elle s'appelle Eliane mwana mama nani ndeko jile botalatala mot de la fin na o conseil ni opesa ndeko Moïse ndeko Eliane ndeko Michel Bakenda Palubi a se retirer nan liboso merci beaucoup na bayebotali biso moni bande bomona ke kindaki mwa nini parce que ça moni débat tout le monde a même côté politique même côté musique débat et kindaka bongo to welela o nga bimisa se défendre to bimisa ba idée na biso ezaki te po na ba sentiment to futa ba transport to ba carburant na so to chepo nango na angle ya ba réalité wana o nga na koki koloba na senga kimi kota mais so to fungoli paramètre musu to comprendre que ebi orgueil et bomaka na angle nini orgueil et bomaka na angle nini okoko kabwana na mutu okoza na relation ezala ya kuzu nazaka na angle ka sous ba Moïse Mbie te ezala ya kuzu ezala boyebana ke be bobala na keza mokama ekoki pe kosila mobali nde mutu azaka maître pe patron ya foyer ye mutu ba ko apaiser yango tina niveau ex na yo na pesi ba o ba fingi bango accès by faute te mais mobali nde mutu akoyeba ke no te après séparation to kabone peu importe la circonstance parce que il y a une pas expliquer biso te que si ndenga zolba ke bazaki na ye nga nazo bandaki na yebite mais si réellement que bazaki là on peut ça que Hélène pas comme la kandana tout comme volontaire nzambe que bon memi na Hélène po memi mabe na kati etonga na pasteur Mbie o memi pe mabe na kati etonga soki eza bongo tout comme Eliane Zoua à comprendre que wana ya on azolba na bi tout comme ça dit que na confirmer tout comme Zoua maintenant angle monsieur ezani tango nga na comprendre que neneya ngandi Julien botatene avandiao na bi que to sano ba makambo boy o que na bi que lobby tant que tu as là, aucun n'a dit que relaxer ta conversation, il y a cœur dans WhatsApp. Mais pourquoi faut relaxer ma conversation wana? Wana que comme dans anglais, oyo ezalaka. Au moni et comme ce qu'on a anglais, il y a zoua et puis dans anglais msusu tant to kabwana kana ba relation. Ba ibaka na simananga ezabo ba contre yo. Ba ibaka na simana yo ezalo ka maika na ba so ta maika mbai aza game kasi liboso ya Peniel. Peniel pendenge moko. Parce que si réellement maika mbai ya boy Peniel.
oyebi te monsieur loko excité qui peut peniel akoma tie niveau la ba sentir wana so eza vrai to eza faux parfois Mike akoloba te mais na sima na ye ba bureau ba publier na page officielle pasteur abiki nani abiki ozoko pe loko et ça la peniel bien te place za na coin peniel pe na coin na yeso be Mike akangine munoko peniel akene na ngini akufa ndete ba tu so mona zo yemba zo le maya misu Mike pe sali bien te ouais en son no afinga te na TV na bande na lobby mais na lobby te ke ba finga ka mona ba propos ba sankara de coupe na ba papier les princes et ça code 12 et c'est quand tu na betonga il faut to la vérité bosolo oyebite oyo nini ezako leka na ba page officielle parce que toyeba nini to vanda bosolo donc orgueil na orgueil oyebike Mike Kamba to Mike Kamba Moïse Mbie déjà baki boko tsaka makamne na Mike Kamba te Moïse aboya ki amelisa Mike Kamba non ya on a ça sans bano soki okabon to tanga ba komola ngo po histoire na bango o bango mone ba yeli biso ngo so ba yeli biso ba histoire ba biso tango okabon dana mutu peu importe ya mabe ya salio peu importe ya ba raison yo zanango yeba ko apaiser yango otala oloba na chantre na nini ozoloba na producteur nini ozoloba na protocole nini kuna pe au moins sur place okoloba na nini parce que oyo yo peniel la koloba na TV eza vrai ba koloba na azalaki na ye nene ya soto otambola biso mibale soto kabwani oyo koloba ya lokuta ba bakina oui eza solo parlant moni orgueil na kati ya ba séparation malamu ezala raté même séparation ya vie amoureuse même séparation ya ki amitié même qui amitié kaka moninga voyager webi passe ni ça le potala ki moninga soki na lati mabe agangelanga ke julien kolata pantola kata fumbate yoza déjà homme public je ko zabutanga okendo mo akina otika na mutu nini po ba ningo to kuta bezaka ba ninga ya media intérêt na biso zaka ba vie kota ya be émission moko me mutu na titre ne do bref na mukuse loko to conclure ezaka ke côté ya ngana otala Eliane mingi vraiment te parce que comme on Eliane au moins c'est comme si pe as influencé et na bana simanaye ai basa nzambe ozoko pa wana sikonde na ebité comment na ye o comprendre que as influencé zapi na batu parce que obo santé que succès ya kana barande bebele succès nene yo sa musalo ebi combien de batu so yo zo kanisa ke ba pire no yo likolo kaka nene ya comme on ezotanga matro ba fan na ye ba benga ke ebité nene ya sala ke loko bo pesa pasi parce que mbi epena eloko o sala succès zali makamno so e ba ke ba kombe ya physiquement so azaba sécurité éviter aibeke yes spirituellement et oyana ba kombe bela za mosala nza ba délivrance bonya ko sala bonya ko kangola batu na monde oyo ke ko kitela ye à travers lisumu moko soki fenêtre porte muke efungwami nga pona nga côté ya pardon to ko exiger pasteur mbi était na diplomatie ndenga za célèbre et puis ndenga za apona ndenge nzamba apona na ndenga bonzambe ba accusation no so boyoka ki en tout cas bolimbisa nga bana nzambe nyonso yako kiko zela te afandisa biso poto zela kaka na justice alors que na justice na bande na lobby fils mukoko lobaka avec machine à voter so toke ata Jésus a Shadar organi so Kabila tchaki Félix pour l'intérêt personnel à Félix et là que ça soki to que na justice et là na raison za na faute mi olonga ye na bande na oba on preuve année c'était un état de droit état complètement soit état de droit na mboka na biso te dans un état de droit tika ba biloko wana yo nyoke lo bande libando ka bokechu faut bande lo bango na mboka état de droit exacté parce que ti siko Mike Mukeba za na prison lisolo 15 millions ya kamere Félix aloba ni nango parce que yebike tango Kabila sali cash abengi caméra abengi boya après batie na parti wana Kabila désir ya kenke freedom mulumba kenke mulumba so kenke mulumba na kata cash ba doyebi que za idps de la kisaki za stratégie so ki za état de droit Félix Aboya ko tia fimbu likolo ya caméra na 15 millions pour ayebi que muto oyo tozani na alliance mususu o ba doyebi te yango wana eza ndenge moko pe so ki ezaki na kata parquet awawa ba juge mayele bazawa na koko isa avocat ya mnina mso amboka mso na pesa ko exemple ne bandeli ti mbi ya mataki avion ela kisa ki deya ke dossier na ile na apaiser na ye te eza vrai eza faux na mukuse mbi ataki mosana nzambe asenga bolimbisi epa Eliane te parce que nga opende na vande soki ba akizenga na senga pardon na eloko o anya koselinga soki esoki ba koselier soki anya koselinga na kolinga te na osenga pardon mais na ko eloko liboso mode de circonstance na nge kozala ba fan na nga nyonso botala nga partout dans le monde na ba maman papa bo respectanga bolimbisa nga ndenge to komi na dimension oyoyo mbi atika lo sala ngote mais puis ce que tu as maté na yo o comprendre que moi orgueil eza na kati toi tu penses que pour etonge quoi il faut ka epela moto ezika obino ozana idée quoi c'est tout non s'il vous plaît est-ce que yebi que ye mutu a mis charge est-ce que yebi que ye ne mutazali berger à cité Bethel s'il vous plaît
omoni tango omoni il faut que ça très attention na mutu soit disant bozala na ata na ki bo moi cité même camaraderie et msusu na ba pasteur ba longwa pe na cité Bethel ba na simambie aye bien ngote akoki pe ko boma papa ne attention s'il vous plaît iluka muso omoni maki no ekena ngam na yebiki na solo rabia na anya mende anya okene lobo ana nga rebe opération na nga na mpanzi tala église bolimbisa ngai na poso okena justice te siko Yemoko les concernés. Na vidéo c'est le côté, na ba page officielle a publié na makamne soit publié makamne privé mais boyo yebisanga ike passer Sonic Afuta a eu décision que bobo mamoto Yemoko lobini ata na vidéo. Na ata na page officielle héritier tango a publié que héritier ba misa moki ba misa ba kisi. Ba misa ba mnyoso héritier na page officielle na ye. Magaza ki livre mulaye na boyo ko komatina suka. Au moins que ata ya hypocrisie place on na za to ça rassemble parce que nga so na ça l'émission so na lo ba malembe ba komana commentaire ke botata lo ba malembe so poso ganga ba so ke botata lo ba pourquoi ba to ba komaka pour pas ba accession implice o nga pe na lo ba pe komela mbiye Pasteur Moïse s'il vous plaît ngam na lo ba pe komela mbiye nga pasteur Moïse nga ta na ocha pasteur to na obenga ye pe komela mbiye pasteur Moïse na bi pe komela mbiye OK na bi pe komela mbiye ta na otanga pasteur na otanga susu pe komela ina ndenge te ke to telemi poto coincé na mukuse ezaka ke soka pese loko wana pona ngai te pona yote pona yote mais pona etonga et ko protéger etonga ya on a ça que pour etonge kwea eza yemoko eza ba avocat et mususu peninga za wana ndenga yabo akoka osala pe loko mobeka na mukuse de façon que moto bo nango na mamutu si na mais eloko biso tozaka dessus nango komona likambo ekende plus de 2 semaines omoni ata tango Mike Bamba Penel le ka kitongo Mike Bamba ke États-Unis na confrère na biso Marius motanga sa ke mission bu albika ke non je te pardonne. Je te pardonne à Tigné Batobassis, Mamika, je te pardonne. À Nyonso et les kaki. Et ça vrai, ça faux. Et l'obiso tous en a sengi était à senga et penel pardon. À senga ne tonga pardon parce que pasteur Moïse Mbiye na zongi ndengo lingaka. Pasteur Moïse Mbiye azoki si bisote. Ngane na posa na yo to na posa di ba information. Ba avocat ba na besoin ba zo mbongo na bango. O wa ko kwalisa awa. Ozo comprendre. Eliane pe na kwa s'il vous plaît maman s'il vous plaît. Surtout to funa anglais si to chita ko yebi ke ba proposition ya mbongo ezalaki to kokota na anglais wana te ngam na olo bano o yebi ke ba proposition mbongo ezalaki akokwalisa na yebi te nga zamba prof na mukuse ezali na ke lo akokwalisa na sala makambo nyonso na mukuse loko fa sala kaka to boma na biso moto o lieu ke ye o yebi loko sala passe ezani wana problème na anya na problème na anya mais anya a se comporter ndenge mo lo lendo menata asko boye Adam Suluzolo mon ami to matika songo petit frère nanga o comprendre Adam Suluzolo mon ami matika songo petit frère aya siko boye o bobo maka moto wana anya bobo mamoto ngana zu de sobo mamoto est-ce que to bobo mamoto wana ninga kimia parce que les lens se lève famille on a mukuse ya ngo mona place yesa batu place o mona ngana o réagir donc c'est ça na na pose Eliane ninga za na yebi ke za bat bana simambi et na sima Eliane o balinga mbi te o balinga pe Eliane te bana simambi to kota so ma mbwana no so non s'il vous plaît to kota so na angle te na mukuse nde ozawana to wana besoin ya kimia za la batika ba orgueil na média Michel Bakenda bravo erreur est humaine et le salé Michel et comme la Michel ko komela penga Julien Botala tala ngai pe na ko yeba ndenge nini ya ko se comporter anya pe na ko kota côté angle te po na boyo to fungola dossier musu po ya ba dossier belé Michel Bakenda tanga se comporter kaka ke anya olo ba anglais kuna pa moi tanga na se comporter kaka ke tanga se comporter kaka ke bilibota nzambe bolimbisanga mbi aza na besoin ya parquet te kata makambu mbi aza na besoin ya etonga na problème na etonga nde ba frapper église s'il vous plaît ba frapper etonga te za frapper a dollar za frapper na kata etonga te na lobi te ke ya frapper kata etonga a tu a reposer wana e ko kwisa cité Bethel soka yebi yango te ba na besoin parquet po oyebi yango bien ke na sisi mboka na biso sala kate ba na besoin mbi aza na besoin bana ba mama mbi na ba papa na ba batutu bana besoin à protéger etonga pour ko protéger etonga bana nzambe o nyonso boka ba kizaki nga bolimbisa c'est tout merci beaucoup na ba ibotala biso partout dans le monde biso ozali te ke bakosa ko lelo lendi et puis ba ke ba solo lobi okuna do ya susu merci